Mbote mbote lisusu, ah, na ba mama nyoso, ba mama star, hein. Ba mama ou balinga ka mama Evnice, hein. Molongi, molongi. Donc, voilà, chapeau nanga yango, na outi ko sala. Donc, opération, mama mi linga, mama mi sepelisa. Donc, ba salinga chapeau nanga, kitoko. Donc, kitoko na otsa maquillage nanga na bongi si yango. Donc, yzo depan beka nanga de na opé, se lango forme. Donc, voilà. Maman Milinga, hein, Hermo Tiki ba na classe au Betty moi tour, OK nous na McDo, le moi breakfast na yo. OK na on a KFC, le moi quelque chose. OK na place mon Oyo Linga, kozi moi mon pépé na mon copo moi café. On meli maman sepe la vie za mon ko. Longo la stress maman, yom tozo landa maman est venu, longo la stress. Maman est venu sa hôtel me ra téléphone na wana mutuno salinga benganga oza libre ya ko benganga. Maman Zala à l'aise. Souci et mémara koufa. Nangina tout na moutou na moko maman. Lelo souki yo zate. Nan yako kipe bana non den yo kipa abango. Lelo souki yo zate. Nan yo sepeli sa bana. Nan yo pese wango ba bizou maman. Zala wana pona bana yo. Nde kana loba ki moutou ale ki moutou a zate. So yo le ki ngala ki toko nga le ki yo na mabe. O le ki ngala mou kie ngala le ki yo na mou nene. O le ki ngala mou la ngala le ki yo na mou kousse. Maman sepela ndenge nzambe a salio parce que nzambe a salio na image na ye même ya ba parents na hote a salio na image ya ba boti na hote donc nzambe pambola yo nde katozo loba opération maman Milinga maman mi sepelisa maman mi pesa esengo sepela na o ozanango wala nde yango nzambe a pesio donc merci beaucoup na ba bonne nyonso ya maman Evnice molongi donc maman Milinga bon abonné bah on a bon abonné t'es bon à décider bientôt là maman est venue s'accouler na babilo kapolia maman est venue s'alambaka boko sepela nzambe lola apambola bino bobo sana nzambe te nzambe na première position bisous bye.